Évangile selon Matthieu chapitre 14 verset nango ya yambo. Sous-titre na yango liwa ya Yoane Mobatisi. Passage tokotanga, okoki mpe kotanga yango mpe koyoka yango na mokanda ya Marc chapitre 6 verset 14 kino na 29, lokola mpe na mokanda ya Luka chapitre 9 verset 7 à 9. Totangi boye: Na ntango wana mokonzi Herode ayoki sango ya Yesu. Verset 2, alobi na basali na ye: Ezali Yoane Mobatisi moto asekwi, yango wana azwi nguya ya kosala makamwisi boye. Verset 3, pamba te Herode akangisaki Yoane mpe atiaki ye na boloko mpo na likambo ya Herodiade, mwasi ya kulutu na ye Philippe. Herode abalaki ye. Verset 4, kasi Yoane alobaki na ye: mibeko ezali kopekisa ete okoki kobala ye te. Verset 5, Herode alingaki koboma Yoane, kasi azalaki kobanga bato, pamba te bazalaki komona Yoane Mobatisi lokola profete. Verset 6, nzokande mokolo Herode asalisaki feti ya mbotama na ye, mwana ya Herodiade ya mwasi abinaki liboso ya bato oyo babengisaki. Asepelisaki Herode mingi. Verset 7, yango wana Herode akataki seleka ete akopesa ye eloko nyonso ye akosenga. Verset 8, mwana alandi maloba ya mama na ye mpe asengi na Herode boye: pesa ngai sikoyo motu ya Yoane Mobatisi na sani. Verset 9, mokonzi Herode ayoki mawa mpenza, kasi alingaki kopimela ye te, mpo akataki seleka na miso ya bato oyo abengisaki na feti, bongo atindi bapesa ye yango. Verset 10, atindi moto moko akende kokata motu ya Yoane Mobatisi na boloko. Verset 11, bamemi motu yango na sani mpe bapesi yango na elenge mwasi. Ye akei kopesa na mama na ye. Verset 12, bayekoli ya Yoane baye kokamata ebembe na ye mpe bakundi yango. Bongo bakei koyebisa Yesu makambo oyo elekaki. Verset 13, sous-titre Yesu aleisi bato 5000. Passage tokotanga ezwami mpe na mokanda ya Marc chapitre 6 verset 30 à 44, mpe na mokanda ya Luka verset 9. Tolobi boye: passage oyo tokotanga ezwami mpe na mokanda ya Marc chapitre 6 verset 30 à 44, to mpe na mokanda ya Luka chapitre 9 verset 10 à 17, mpe lisusu na mokanda ya Yoane chapitre 6 verset 1 à 14. Tozongi na Matthieu 14 na verset na biso 13. Awa Yesu ayoki sango ya liwa ya Yoane Mobatisi, alongwe kuna na bwatu mpe akei ye moko na esika ya kimia na esobe. Kasi bato baye koyeba yango, bongo babimi na bamboka mpe balandi ye na makolo. Verset 14. Boye ntango Yesu abimi na bwato, amoni bato ebele mpe ayekoli bango mawa mingi na motema. Bongo abandi kobikisa bato na bango ya maladi. Verset 15. Na pokwa bayekoli baye epai ya Yesu mpe balobi na ye, Esika oyo ezali esobe pamba mpe ngonga esi eleki. Yebisa bato bakende na bamboka kosomba biloko ya kolia. Verset 16. Yesu azongiseli bango, Ntina ezali te mpo bakende. Bino moko bopesa bango biloko ya kolia. Verset 17. Kasi bango balobi na ye, Awa tozali kaka na mapa mitano na bambisi mibale. Verset 18. Yesu azongiseli bango, Bomemela ngai yango. Verset 19. Bongo alobi na bato nyonso bafanda na matiti ya esobe. Na nsima akamati mapa mitano wana na bambisi mibale, atali na likolo, apesi Nzambe merci. Akatikati yango mpe apesi na bayekoli na ye. Bongo bayekoli na ye bakaboli yango na bato. Verset 20. Bato nyonso balei mpe batondi. Bayekoli balokoti biteni oyo etikalaki mpe batondisi na yango bitunga 12. Verset 21. Bato oyo baliaki bazalaki mibali soki 5000, kotanga basi na bana te. Verset 22. Sous-titre Yesu atamboli likolo na mai. Passage oyo tokotanga ezwami mpe na mokanda ya Marc chapitre 6 verset 45 à 52 to mpe na mokanda ya Yoane chapitre 6 verset 15 à 21. Tozongi na Matthieu 14 verset 22. Nsima na yango, Yesu atindi bayekoli na ye bakota na bwato mpe bakende kozela ye na ngambo. Azongisi bato na bamboka na bango, kasi ye atikali kuna. Verset 23. Bongo amati ye moko na ngomba mpo na kosambela. Na pokwa azalaki kaka ye moko. Verset 24. Bongo bwatu ekomaki na kati ya laki. Mbonge ezalaki kobeta yango mpo mopepe ezalaki makasi. Verset 25. Ntango ntongo elingaki kotana, Yesu abandi kotambola likolo ya mai mpe aye epai na bango. Verset 26. Awa bayekoli bamoni ye azali kotambola likolo ya mai, bayoki somo mpenza, balobi, Ezali elima! Mpe babandi koganga na somo. Verset 26, tolobi boye, Awa bayekoli bamoni ye azali kotambola likolo ya mai, bayoki somo mpenza, balobi, Ezali elima! Mpe babandi koganga mpo na somo. Verset 27. Kasi na mbala moko, Yesu alobi na bango, Ezali ngai, botika kobanga. Verset 28. Bongo Pierre alobi na ye, Mokonzi, soki ezali yo, loba na ngai natambola likolo ya mai mpe naya epai na yo. Verset 29. Yesu azongiseli ye, Yaka. Pierre abimi na bwato. mpe abandi kotambola likolo ya mai mpo na kokende epai ya Yesu. Verset 30. Kasi ntango amoni mopepe ezali koleka, ayoki somo mingi, mpe lokola azalaki kodinda na mai, agangi: Mokonzi, bikisa ngai! Verset 31. Na mbala moko Yesu atandi liboko, asimbi ye mpe alobi na ye: Moto ya bondimi moke, mpo na nini otiaki tembe? Verset 32. Bongo bakoti bango mibale na bwatu mpe mopepe esili. Verset 33. Bayekoli oyo bazalaki na kati ya bwatu bafukami liboso ya Yesu mpe balobi: Ya solo, yo ozali Mwana ya Nzambe. Verset 34, sous-titre: Yesu na mabele ya Genezareth. Passage oyo tokoki kozwa yango mpe lokola na Marc chapitre 6 verset 53 à 56. Totangi boye: Awa basilisi kokatisa laki, bakomi na mabele ya Genezareth. Verset 35. Bato wana bayebaki Yesu kala, bongo ntango bamoni ye, bapanzi sango bipai nyonso mpe bamemeli ye bato nyonso ya maladi. Verset 36. Babondeli ye apesa bango nzela ya kosimba ata songe ya nzambala na ye, mpe bato nyonso oyo bazalaki kosimba ye babandaki kobika. Matthieu chapitre 15, verset na yango ya yambo, sous-titre: Mpo na mateya ya bakoko. Passage oyo tokoki kozwa yango mpe na mokanda ya Marc chapitre 7 verset 1 à 13. Totangi boye: Bafarize na balakisi mibeko bautaki na Jerusalem mpe baye epai ya Yesu, bongo batuni ye, chapitre 2, Mpo na nini bayekoli na yo batosaka mibeko ya bakoko te? Tala, basukolaka maboko te na ndenge ekoki liboso ya kolia. Tolobi boye, verset 2, Matthieu chapitre 15 verset 2. Mpo na nini bayekoli na yo batosaka mibeko ya bokoko te? Tala, basukolaka maboko te na ndenge ekoki liboso ya kolia. Verset 3. Yesu azongiseli bango: Bongo bino, mpo na nini botosaka mibeko ya Nzambe te? Botosaka kaka mibeko euti na bino moko. Verset 4. Pamba te Nzambe aloba: Tosa tata na mama na yo, mpe oyo abwakeli tata na ye to mama na ye lisuma, basengeli koboma ye. Verset 5. Kasi bino bolobaka: Moto akoki koloba na tata mpe na mama: Lisalisi oyo nalingaki kopesa bino, nabombi yango mpo na Nzambe. Verset 6. Soki alobi bongo, asengeli lisusu te kosalisa tata na mama. Kaka na ndenge wana bozali kokomisa maloba ya Nzambe eloko pamba mpo na kotosa mibeko na bino moko. Verset 7. Bato ya lokuta. Profete Ezaya asakolaka maloba ya solo mpo na bino. Verset 8. Nzambe alobi: Bato oyo bakumisaka ngai bobele na maloba, kasi na mitema bazali mosika na ngai. Verset 9. Losambo na bango ezali na ntina moko te, mpo Balandaka bobele mateya oyo bato balakisa bango. Verset 10, sous-titre Makambo ebebisaka mitema ya bato. Passage oyo tokoki kotanga yango mpe na mokanda ya Marc au chapitre 7 verset 14 à 23. Totangi boye. Sima Yesu abengaki bato nyonso wana mpe alobi na bango, verset 11, Boyoka mpe boyeba ete eloko ekoti na monoko ya moto ekoki kobebisa motema na ye te, kasi oyo ebimaka na monoko na ye, yango nde ebebisaka motema na ye. Verset 12. Bongo bayekoli bapusani penepene ya Yesu mpe balobi na ye, Oyebi ete maloba na yo eyokisi Bafarizien mpasi na mitema? Verset 13. Yesu azongisi, Nzete nyonso oyo Tata na ngai ya likolo akoni te, bakopikola yango. Verset 14. Botika bango. Bazali lokola balakisi nzela bakufa miso. Soki moto moko akufa miso azali kolakisa nzela na moto mosusu akufa miso, bango mibale bakokwea na libulu. Verset 15. Pierre alobi na ye, Libombela biso ntina ya maloba yango. Verset 15. Pierre alobi na Yesu boye, Limbolela biso ntina ya maloba yango. Verset 16. Yesu azongisi, Bino mpe bozwi nano mayele te tii sikoyo? Verset 17. Boyebi te ete biloko nyonso oyo ekotaka na monoko ya moto ekendeke na libumu na ye, bongo na nsima ebimaka na libanda? Verset 18. Kasi oyo ebimaka na monoko eutaka na motema, yango nde ebebisaka moto. Verset 19. Pamba te makanisi nyonso ya kosala mabe eutaka na mitema ya bato. Ndakisa, kosala kindumba, koyiba, koboma bato, kotambola na basi ya bato, kokosela bato makambo mpe kofinga bato. Verset 20. Wana ezali likambo to makambo ebebisaka moto. Kasi soki moto asukoli maboko te liboso ya kolia, yango ekoki kobebisa ye te. Verset 21, sous-titre Mwasi moko ya mopaya andimeli Yesu. Passage oyo tokoki kozwa yango mpe na mokanda ya Marc chapitre 7 verset 24 à 30. Totangi boye. Na nsima, Yesu alongwe na esika yango mpe akei na mabele ya ville ya Tire mpe ya Sidon. Verset 22. Mwasi moko ya Kananite azalaki kofanda kuna, aye epai na ye mpe agangi, Mokonzi, mwana ya David, yokela ngai mawa. Mwana na ngai ya mwasi azali na molimo mabe mpe azali komona mpasi mingi. Verset 23. Kasi Yesu azongiseli ye ata liloba moko te. Bongo bayekoli baye epai na ye mpe balobi, Bengana ye, pamba te azali kolanda biso na makelele na ye. Verset 23. Tolobi boye, kasi Yesu azongiseli ye ata liloba moko te. Epai na mwasi wana oyo aye epai na ye, Nkolo Yesu aboyi kozongisela ye liloba. Bongo bayekoli baye epai na ye mpe balobi, Bengana ye, pamba te azali kolanda biso na makelele na ye. Verset 24. Yesu azongisi. Batindaki ngai kaka epai ya bato ya Israele oyo bazali lokola bameme ebunga. Boye te? Verset 25. Kasi mwasi wana aye kofukama liboso na ye mpe alobi, Mokonzi, salisa ngai. Verset 26. Yesu azongisi, Bakamataka bilei ya bana te mpo na kobwakela yango bambwa. Verset 27. Mwasi yango alobi, Ya solo, Mokonzi, kasi bambwa eliaka biteni oyo ekweyaka na se ya mesa ya bakolo na yango. Verset 28. Bongo Yesu azongiseli ye, Eh, mama, bondimi na yo ezali makasi, esalama mpo na yo ndenge olingi. Mpe mwana na ye abiki kaka na ntango wana. Tolobi boye, verset 28. Bongo Yesu azongiseli ye, Eh, mama, bondimi na yo ezali makasi. Tika esalama mpo na yo ndenge olingi. Mpe mwana na ye abiki kaka na ntango wana. Verset 29, sous-titre Yesu abikisi bato mingi ya maladi. Yesu alongwe wana mpe akei penepene ya laki ya Galile. Amati na ngomba moko mpe avandi. Verset 30. Bato ebele baye epai na ye. Bamemi bato bakufa makolo, bato bakufa miso, bato batambolaka te, bababa, mpe bato ya maladi ya ndenge na ndenge. Batie bango liboso ya Yesu, bongo ye abikisi bango. Verset 31. Bato bakamwa mingi ntango bamoni bababa bakomi koloba, bato ya tengu-tengu babiki, bato bakufa makolo babandi kotambola, mpe bato bakufa miso bakomi komona. Bongo bato nyonso bapesi merci na Nzambe ya Israele. Verset 32. Sous-titre Yesu aleisi bato 4000. Passage oyo tokoki kozwa yango mpe na mokanda ya Marc chapitre 8 verset 1 à 10. Totangi boye. Yesu abengi bayekoli na ye mpe alobi, Nazali koyokela bato oyo mawa, pamba te mikolo misato mobimba bavandi na ngai mpe bazangi biloko ya kolia. Nalingi kozongisa bango na nzala te, mpo ntango mosusu bakoki kolemba na nzala. Verset 33. Bayekoli batuni ye, Awa na esobe, esika nini tokoki kozwa biloko ya koleisa bato ebele boye? Verset 34. Yesu atuni bango, Bozali na mapa boni? Bango bazongisi, Mapa sambo na ndambo ya bambisi ya mike. Verset 35. Bongo Yesu alobi na bato nyonso bafandaki na se. Verset 35. Bongo Yesu alobi na bato nyonso bafanda na se. Verset 36. Akamati mapa sambo wana na bambisi, apesi Nzambe merci. Akati kati yango, bongo apesi na bayekoli mpo bakabola. Bayekoli bakamati yango mpe bakaboleli bato nyonso. Verset 37. Bango nyonso balei mpe batondi. Bayekoli balokoti biteni ya biloko etikalaki, batondisi bitunga sambo. Verset 38. Bato oyo baliaki bazalaki mibali 4000, kotanga basi na bana te. Verset 39. Ntango Yesu asilisi kozongisa bato na bamboka na bango, akoti na bwatu mpe akei na mboka Magadana. Mokanda ya Matthieu chapitre 16. Sous-titre: Ba pharisiens na ba Sadducees basengi bilembo. Tolobi sous-titre: Ba pharisiens na ba Sadduceens basengi bilembo. Passage oyo tokoki kozwa yango na mokanda ya Marc chapitre 8 verset na yango 11 kino na 13, lokola mpe na mokanda ya Luka na chapitre 12 verset 54 kino na 56. Totangi boye: Ba pharisiens na ba Sadduceens baye epai ya Yesu mpo na komeka ye. Basengi ye asalela bango elembo moko oyo ekomonisa ete nguya na ye euti na Nzambe. Verset 2. Kasi Yesu azongiseli bango boye: Ntango pokwa ekomaka, bino bolobaka, likolo ezali motane, mbula ekonoka te. Verset 3. Mpe na tongo-tongo bolobaka, lelo mbula ekonoka, pamba te likolo eyindi. Bino boyebi ndenge likolo ezali kolakisa soki mbula ekonoka to ekonoka te. Kasi bilembo ezali kolakisa makambo ya mikolo oyo boyebi kolimbola yango te. Verset 4. Ndenge nini bato oyo bazali kosenga elembo? Bazali bato mabe mpe batosaka Nzambe te. Nzambe akolakisa bino kaka elembo moko, oyo ya Jonas. Bongo atiki bango mpe akei na ye. Verset 5, sous-titre: Mayele mokuse ya bayekoli. Passage oyo tokotanga ezwami mpe na mokanda ya Marc chapitre 8 verset 14 à 21. Totangi boye: Ntango bayekoli bakatisi ngambo ya laki, babosanaki komema biloko ya kolia. Verset 6. Bongo Yesu alobi na bango: Bokeba! Ba pharisiens mpe ba Sadduceens basalelaki kisi ya mabe mpo na kolamba mapa. Tolobi boye: Ba pharisiens mpe ba Sadduceens basalelaka kisi ya mabe mpo na kolamba mapa. Verset 7. Bongo babandi kolobana bango na bango: Azali koloba boye mpo tomemi mapa te. Verset 8. Kasi Yesu ayebaki makanisi na bango mpe atuni: Mpo na nini bozali kolobana bino na bino, tomemi mapa te? Bato ya bondimi moke. Verset 9. Boyebi nano te ti sikoyo? Bobosani mokolo nasalelaki mapa mitano mpo na koleisa bato 5000? Botikalaki na bitunga boni? Verset 10. Mpe mokolo nasalelaki mapa sambo mpo na koleisa bato 4000, botikalaki na bitunga boni? Verset 11. Ndenge nini bozali kokanisa ete nalobelaki bino mpo na mapa? Bokeba na kisi ya mapa ya ba pharisiens na ya ba Sadduceens. Verset 12. Na ntango wana bayekoli baye koyeba ete Yesu alobaki te mpo na kisi oyo evimbisaka farine, kasi alobaki bakeba na mateya ya ba pharisiens na ba Sadduceens. Verset 13. Sous-titre: Pierre asakoli ete Yesu azali Mesia. Passage oyo tozwi yango mpe na mokanda ya Marc chapitre 8 verset 27 à 30, na mpe lisusu mokanda ya Luka chapitre 9 verset 18 à 21. Totangi boye na mokanda na biso ya Matie, tozongi na chapitre na biso 16 oyo tozali na yango na verset 13. Yesu akei na mabele oyo ezali pembeni ya Cesaree, ville ya mokonzi Philippe, bongo atuni bayekoli na ye: Bato balobaka ete Mwana ya moto azali nani? Verset 14. Bango bazongisi: Bato mosusu balobaka ete ozali Yoane Mobatisi, bamosusu Eliya, mpe bamosusu Jeremia to profete mosusu ya kala. Verset 15. Kasi Yesu atuni bango: Bongo bino bokanisaka ete nazali nani? Verset 16. Simon Pierre azongisi: Yo ozali Mesia, mwana ya Nzambe ya bomoi. Verset 17. Bongo Yesu alobi na ye: Esengo mingi na yo, Simon, mwana ya Yoane, pamba te oyo olakisi yo makambo wana ezali moto te, kasi ezali nde Tata na ngai ya likolo. Tolobi boye. Bongo Yesu alobi na ye na verset 17: Esengo mingi na yo, Simon, mwana ya Yoane, pamba te oyo alakisi yo makambo wana ezali moto te, kasi ezali nde Tata na ngai ya likolo. Verset 18. Bongo ngai nalobi na yo, ozali libanga, mpe na likolo ya libanga oyo nakotonga eklezia na ngai. Liwa kutu ekokoka kokweisa yango ata moke te. Verset 19. Nakopesa yo bafungola ya bokonzi ya likolo, oyo yo okokanga awa na se, Nzambe mpe akokanga yango na likolo. Oyo yo okofungola awa na se, Nzambe mpe akofungola yango na likolo. Verset 20. Na nsima Yesu apekisi bayekoli na ye baloba na moto moko te ete ye azali Mesia. Chapitre 21. Pardon. Chapitre 16, verset 21. Sous-titre: Yesu ayebisi ndenge akokufa mpe akosekwa. Passage oyo tozwi yango mpe na mokanda ya Marc chapitre 8 verset 31 mpe na chapitre 9 na verset na yango wa yambo, lokola mpe na Luka chapitre 9 verset 22 kino na 27. Tozongi na Matthieu 16 verset 21. Banda ntango wana Yesu abandi koyebisa bayekoli na ye polele makambo elingi kokwela ye. Alobi: Nasengeli kokende na Jerusalem, mpe kuna bambuta-muntu, bakonzi ya banganga-Nzambe na balakisi mibeko bakoyokisa ngai pasi mingi. Bakoboma ngai, kasi na mikolo misato nakosekwa. Verset 22. Bongo Pierre abendi ye pembeni mpe abandi koloba na ye: Mokonzi, yango ekoki kosalama te. Makambo wana ekokwela yo te. Verset 23. Kasi Yesu abaluki mpe alobi na Pierre: Satan, longwa na miso na ngai. Ozali kotiela ngai libaku. Ozali kokanisa makambo ya Nzambe te, kasi bobele ya bomoto. Verset 24. Na nsima Yesu alobi na bayekoli na ye: Soki moto alingi kolanda ngai, Atika kokanisa mpo na nzoto na ye moko, akumba kulusu na ye mpe alanda ngai. Verset 25. Pamba te moto oyo alingi kobikisa bomoi na ye akobungisa yango, kasi moto oyo akobungisa bomoi na ye mpo na ngai akozwa yango lisusu. Verset 26. Ata moto azwi bomengo nyonso ya mokili mobimba, eloko nini azwi soki abungisi bomoi na ye? Eloko nini akoki kofuta mpo azwa yango lisusu? Verset 27. Etikali moke Mwana ya moto aya na lokumu ya Tata na ye nzela moko na ba-anzelu na ye. Bongo akofuta moto na moto na ndenge ya misala na ye. Verset 28. Nalobi na bino, ya solo, na kati na bino bato bozali awa, bamosusu bazali liboso ete bakufa, bakomona na miso ndenge Mwana ya moto akoya na bokonzi na ye. Matthieu 17, verset 1. Sous-titre: Nzambe alakisi lokumu ya Yesu. Passage oyo tokoki kozwa yango mpe na mokanda ya Marc chapitre 9 verset 2 à 13, toko na mokanda ya Luka chapitre 9 verset 28 à 36. Tozongi na Matthieu 17 na verset na yango ya yambo. Tolobi boye: Nsima ya mikolo 6, Yesu akamati Pierre, Jacques na Yoane, ndeko ya Jacques, mpe akei na bango na ngomba moko ya molai. Kuna bazalaki kaka bango moko. Verset 2. Yesu abongwani na miso na bango. Elongi na ye ekomi kongenga lokola moi, mpe bilamba na ye ekomi pembe mpenza. Verset 3. Na mbala moko bayekoli bamoni Moïse na Eliya bazali kosolola na Yesu. Verset 4. Bongo Pierre alobi na Yesu: Mokonzi, lokola tozali awa ezali malamu. Soki olingi, nakotonga bandako misato ya kapo, moko mpo na yo, moko mpo na Moïse, mpe moko mpo na Eliya. Verset 5. Ntango azalaki koloba, lipata moko ya pembe eye kozipa bango, mpe mongongo euti na lipata elobi: Oyo azali mwana na ngai ya bolingo, nazali na esengo mingi mpo na ye, boyokela ye. Verset 6. Ntango bayekoli bayoki mongongo yango, bakwei bilongi na se mpo babangaki mingi. Verset 7. Yesu aye, asimbi bango mpe alobi: Botelema, bobanga te. Verset 8. Batomboli miso, kasi bamoni moto mosusu te, bobele Yesu ye moko. Verset 9. Lokola bazalaki kokita ngomba, Yesu apekisi bango ete: Makambo oyo bomoni, boloba yango na moto te, tii mokolo Mwana ya moto akosekwa. Verset 10. Na nsima bayekoli batuni Yesu: Bongo mpo na nini balakisi mibeko balobaka ete Eliya asengeli koya liboso? Verset 11. Ye azongiseli bango: Ya solo, Eliya asengeli koya mpo na kobongisa makambo nyonso. Verset 12. Kasi ngai nalobi na bino, Eliya asi ayaki. Bato bandimelaki ye te, kasi basalaki ye ndenge balingaki. Ndenge moko mpe banyokolaka Mwana ya moto. Tolobi boye: Verset 12. Kasi ngai nalobi na bino, Eliya asi ayaki. Bato bandimelaki ye te, kasi basalaki ye ndenge balingaki. Ndenge moko mpe banyokolaka Mwana ya Moto. Verset 13. Awa bayekoli bayoki bongo, baye koyeba ete alobaki na bango mpo na Yoane Mobatisi. Verset 14. Sous-titre: Yesu abikisi mwana azali na molimo mabe. Passage oyo ezwami mpe na mokanda ya Marc chapitre 9 verset 14 à 29 to mpe na mokanda ya Luka chapitre 9 verset 37 à 43 a. Tozongi na Matthieu 17 verset 14, tobandi. Ntango bazongi esika bato bazalaki, moto moko aye epai ya Yesu, afukameli ye, verset 15, mpe alobi: Mokonzi, yokela mwana na ngai mawa, azali na maladi ya ndeke mpe azali komona mpasi mingi. Ntango mosusu akweyaka na moto to na mai. Verset 16. Namemaki ye epai ya bayekoli na yo, kasi bakokaki kobikisa ye te. Verset 17. Yesu azongisi: Ah, bino bato mabe, bozanga bondimi, nasengeli kofanda na bino tii ntango nini? Nakanga motema mpo na bino tii ntango nini? Bomemela ngai ye awa. Verset 18. Yesu agangeli milimo mabe, bongo yango ebimi na nzoto ya mwana, mpe kaka na ntango wana mwana abiki. Verset 19. Bayekoli baye epai ya Yesu bango moko mpe batuni ye: Mpo na nini biso tokakaki kobengana milimo wana te? Verset 20. Yesu azongisi: Mpo bino bozali na bondimi mingi te. Nalobi na bino ya solo, bokanisa mbuma oyo babengaka mutarde. Soki bondimi na bino ezalaki na nguya ya ndenge wana, mbele bokokaki koloba na ngomba oyo: Longwa awa, kende kuna, mpe yango ekolongwa. Ata likambo moko te ekokaki kozala mpasi mpo na bino. Verset 21. Kasi bakoki kobimisa milimo ya ndenge oyo kaka na kobondela mpe komilalisa nzala. Verset 22. Sous-titre: Yesu ayebisi lisusu ndenge akokufa mpe akosekwa. Passage tokotanga ezwami mpe na mokanda ya Marc chapitre 9 verset 30 à 32 to mpe na mokanda ya Luka chapitre 9 verset 43b kino na 45. Totangi boye na Matthieu 17 kobanda verset 22. Mokolo moko bayekoli basanganaki bango nyonso na Galile. Yesu alobi na bango: Balingi koteka Mwana ya Moto epai ya bato. Verset 23. Bango bakoboma ye, kasi akosekwa na mikolo misato. Bongo bayekoli babandi koyoka mawa mingi mpenza. Verset 24. Sous-titre: Ndenge Yesu afuti mpako ya ndako ya Nzambe. Ntango Yesu na bayekoli na ye bakomi na Kafarnaum, bato bafutisaka mpako ya ndako ya Nzambe baye epai ya Pierre mpe batuni ye: Moteyi na bino afutaka mpako ya ndako ya Nzambe? Verset 25. Pierre azongisi: Hein? Afutaka. Ntango Pierre akoti na ndako, Yesu alobi na ye: Simon, okanisi nini? Banani bafutaka bampako ya bakonzi ya mokili? Bana na bango to bato mosusu? Verset 26. Pierre azongisi: Bato mosusu. Bongo Yesu alobi na ye, Boye bana bafutaka te? Verset 27. Kasi tofuta mpako yango kaka mpo toyokisa bato oyo mpasi na mitema te. Kende na laki, bwaka ndobo na mai, benda mbisi ya liboso oyo okokanga, mpe fungola yango monoko. Okomona mbongo ya ebende. Kamata yango mpe pesa bango mpo na kofuta mpako na ngai na ya yo.